ready for this? Soki to yawa leo na kati ya njili to yawa donc a mistel mtasangisi biso na kati ya njili donc to yeko pesa goût ya mistel na kati ya njili donc a mistel eza ko pesa ambiance plus to yeko ningisa kotoyo sika na benga ngunzela poto elongona biere ya mukili mobimba a mistel bi donc bana njili bako vivre lokola bazana nzela poto bah vous vivez pas ambiance na Amstel Bu. Thank you.
tuana kati siko ya njili et siko yo amistele ko beta ma très bien donc vous allez comme susu quoi ba mona pena que non feeling yango ba mona ka yango pe biso to mona ko te bise ba nge feeling eza amstel bi nga nga ba ningisi te ana njili te ko ningisa ba na njili na sir bazo ka full option la musika ba mona rapé à Michel Bière la musique de Bahia ba vivre à Michel nganga ba ningizi bo mande kwa bolingo umwete toya na njili toya njili kuna kula kisa force ya Michel ana na komina njili umwete totambuli pesque bipai mwa mingi ona kusangisa libala wana ya population na à Michel Bière oui zali nganga ya balingisi mais tolobite tokokole kanzili te yango to femisu na nzili oto la kisabino mariage wana ya ya Michel na ya empire bakuba po asosie na population na kati po penza force emona na penza yango moni te likambo ya monene pe toyo kosala lelo na nzili ya kuwa Oh,
I'm sorry.
Avant ambiance, au bétiol, dans le feeling, dans l'ambiance. Nabini Saka Mokili, Nare Okuda na Mobini. Ah, Amstel. Donc Amstel Zali Mobini, plus, Mose Belisi, plus. C'est-à-dire, on a mélangé en Europe, en Amérique, en Asie, en Afrique, en Moyen-Orient. Donc, il y a un peu. Et comme il y a un peu, il y a un peu. Mystère. Ils allaient bien, il y avait les gars. Donc c'est la nouvelle vague, quoi. Donc on a la star, donc c'est la bière de la méga star de l'an 2000. Donc mon gars, Yassika. Nganga y'a pas ici. Nganga y'a pas ambiance. Sabila, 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 Sabila,
Thank you.
Thank you.
Thank you.